na réception talaka yo nde prêtre memaka. Oui, namoni pidomba nzulu wana movie wana benga na bwaka ki avec honneur na benga kende ya de ya pidomba nzulu ya zomi na Westfield Indiana kuna na États-Unis na pesa bango tebele mami yo ku prêtre Dante Makola prêtre Fabrice Kabika babi esclave du travail et prêtre mbote na bino nyonso balandi la Vimir TV kande na lobati mikolo biso tolobela kaka tolobela yon lelo tolobela apesi bino mbote belebe esika ezomi bino bozolanda biso opesi tan kitoko mpona kotia litoi mpe miso mpona kolanda la Vimir TV émission tolobela oyo epesami na ndeko ya bino mwasi Myrville Makola la quinoise autrement dit la Vimir la caméra humaine lelo nazanga moko te na kolobela nga moko te naza na invité na ngai wana azosengana Juja Man à faire découvrir bino invité nino naza ne na plateau. Bonjour invité. Bonjour maman. Oui, nalingi yo moko faire découvrir bao nyonso baolanda biso soki oza nani. Ouais, merci pour moi tout baolandanga. La tête déjà juste en milieu mon attaque CG. Ici na Joël donc oyo ma Lissou ya Coco Ping Pong dernier fils. Donc appelez-moi dernier fils. Donc moi na Coco Ping Pong ça la fierté ma classe. Moi na Coco Ping Pong benga na Congo nini. Ebola. Ebola. Oui, Ebola na moni siko na koyamba oyo ya mbinga na kati ya parcelle oyo. Na kati ya ndengo bengisi ngai na kiti na équipe na nga technique. Na ebite eza papa na Ping Pong nde atindi yo to ozolobela oye mpona olobela ezali yo moko. Ouais, merci pour moi chouchou mingi. Donc na yo mon olobela po na minute on est dans la charge. Oui, on est dans la charge. Donc il va petit na Dani wala yebi market et venir dans la charge donc ko na la te. Banda chiko polo la kufa donc moté maman pasi mingi. Donc banda kufa donc na na charge moko boye po eza kanga na ye. Donc tondo solo kanga ne tata na moi. Parce que tant que tata kufi moi na tika na charge. Parce que ebele bazo bima o baza bana. Parce que fona kata bango ba lié wana ba reconnaître que idole la chiko polo les artistes Ebola. Ebola. Oui. Kenga no to yebani. Ouais, to yebani. Mais Ebola soko bike Chiko Bululu qui a son âme azaki papa yozaki mwana. Expliquez-nga non parce que nga ebe Ebola mona bande mo expliquez-nga non wana. Na ndenge nini ye papa yo mwana. Bon to ko na ko betali histoire mo mokie donc Axel Okunji aux États-Unis je kapinga. Donc nga na zalaka déjà na idole na ngeza ka yepona sala théâtre lelo art na idole na ngeza ka Chiko Pulu. Mais il joue à Kael quoi moi qui zengi yo na mono joue à normal. Idole par rapport à nini au CP là na art ya kota na ona ki gêne to ndenge nini parce que mon kilo lobby na ndenge lobby ke idole no ezaye mais après ça quoi sentiment ça théâtre mais Hollande tendenga sala. Té. Omoni mutu so bolingo Hollande to lobby ke na joue normal. Pas Coco Ping Pong, mais dans une formation, il y a normal. Artiste jamais cause à la limiter ni l'eau encore. Artiste cause à la polyvalent. Papa yo panzanga mémoire, habité. Yo jamais cause à la canne idole maman ya pour lui jamais ce qu'on copier mutu, ou copier ni ensemble à monter. Tant que vivre vraiment dans scène au monde, ngana na ba ligne moko boye. Donc même maloba, ils arrêtent chico. Vous comprenez? Pour ma boko, na ma ramener so ezara yeyete. Mais o ezakati ma loba wana ezara Chiko Pulu. Donc o ezakati donc pas ko ping pong ainde ko panzanga mémoire pour ko zala limiter te ko jouer kaka sika moka Pulu pour le robi mo pina nzonzingi. Batali boye ba misusu na bazana batali yo pozana na batali kate. Est-ce que jeu normal o tina éviter? Finissez groupe. Donc, tu as triple talent. Ouais. Ok, merci. Wana nazo senga Juja Man. Ameke un peu ko meme la biso artiste ya biso tozane à la plateau a changer biso position plateau tout à ara motel bien na mona il faut pas faire découvrir biso ndenga sala. Oza capable de tirer. Maman. Non, c'est la gars yo. Ok, merci beaucoup Juja Man mais même biso na deuxième plateau pour que total aye ndenga jouer lango.
Nzambe. Même si je suis Ebola charge, nalela anyas, namoni shiko na mate, mpululango ke wape. Awana leli, Ebola leli abwe. Naisa ko nini charge zangai, hein? Charge ezangai. Ndenga zaboye, nalala kina butu na zolo taka pongi na pongi. Oh, ntanya lamu na ngai na eniklansi. Mais na zaki na devoir on va ndenga lansi. Si oyo tant na pas papa na yebisi papa matindinga verbe être autant présent. Tata le verbe être ouais ça bloque mi na bitata yebisa ngapo le no ezo this Nzambe oyebi tata yebisi nga verbe être autant présent. Soki professeur na tunio verbe être autant présent. Il faut banana janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, donc il n'a aucun de nous faire 20. Si on a essayé, t'attends, et bon, deuxième question. Avec une loba A, maintenant, avec qui l'eau se belle de mon en français. Aux autres, nous l'osso et belle de mon en français. Mais sur la tonio, il faut le battre clair. Les dirigeants fatigués, un à un. Les dirigeants fatigués, un à un. N'a qu'un la classe. Professeur a tel à l'objet. Yo, mutu na oyo sa ati na sete mutu te ezane papa bota biso katre moko kufa moko baba moko ndundwe bolande izengi mwana koko pingi pangunde izenge bolande kizengi bon yo monti tango bande olanda ba leçon c'est l'histoire non oh papa bina meme on erreur yo monti tango bande olanda ba leçon na classe donc mais les élèves non dit vraiment bana poto bana kin monde entier babi mutamutazana likabone parce que nga rola ta ba pesa non ko ça monter poste nga la bina ngote bana ndeza ngambu na mutamna kabona za sur que bina ska bozwami mutamutazo juger yango non sepela kozwa na ba point de vue na bino moko esika bazon ko melinga car sur WhatsApp na plus 243 959 81 95 okomelinga à propos ya Ebola oyo biaza mwana ping pong babimi bimi ebele mais ye papa vankufa yebaki mwana oyo eza te ke mwana moko atiaki zemi na mboka moko boye oyo ayebi ta botama papa aza nete na mutuki abota mwana moko boye ye aza bongo te aza mwana papa tika oyo babake papa kufi atiki bomengo epai ya mwana moko songolo mwana ngo nde yeyo esenga yo moto ozomi na ndako ofongola motema na ntina ete osoutenir ye na eve oyo pour ke atombama nango akontinue kosekisa bino ndenge papa na bango abandaki kosekisa bango abandaki kosekisa bino toujours ndenge abandaki kosekisa biso nyonso ye mpe kokoba soki yo ozomi na ndako osoutenir ye Ebola mwana ya defin ndenge natuna sikoyo rythme oyo donc likabo oyo na monde comme eza ya kobata mais likabo no oyo talon oza nango ya papa na tikela eza ya batama te yango nabimela yango de ya papa alage esika ozali leader napesi yango te wana bandi suki nanga nde ebandi kuna nabandi pa alage nde nalongwaka pa alage ntango basirwana mwa te mpe katanaka nde nakei pa shiko bululu nde nafandi mais shiko abimisa anga te faut que le vélo est la réalité. Mais la zalaka na groupe. Comme si on a joué intérim nae donc zalaki na moko bomba ngamo mki. Mais comme si na mwana moko na zama na kati makila na ye yango mona le baka vérité idole na nga ya art eza Shiko Pululu. Siko on a bien ça tout fait par rapport à quoi pas Coco ping pong. On peut jouer normal. N'habiter eza sous na groupe moko boye to yo moko sali groupe moko boye oyo eza ke binisi dans oyo eza nango te pas Coco ping pong ba humour donc il a joué normal mais na série oyo Coco afongoli mutema donc on jouer vraiment des idoles un peu. Donc il sérieux mystique comme votre titre là on est Kyodoma donc Kyodoma yango Kyodoma na profiter ko pesa Coco ping pong bote si que zoamio ozaka papa chéri malgré tout absence na ebite tozaka elongo na kozem sate ko visiter bino bokanga bala nyonso ya Coco ping pong bokangela mutema te bokangela kanda te
Nazaka ya bino Ernest Nobandoko ya pour assister bino que ce soit na répétition pourquoi pas na tournage tozaza zaka tozabana sikoyo vision les akani un jour. Ouais, vision nanga un jour il faudra cadrer bana na sala de loko papa na sala même si quand on a pas ko ping pong toujours agent na cadrement ya bien ya bana bien donc yango wana ngai moko pe lelo na besoin que lelo soki pour pas ko ping pong en université donc soki mwana longwe donc uniquement ba moko au moins ba coller asali ambition. Oui, na mona comme parce que naebi te so ba misu balongwa na wana okate mais naebi que deux personnes no balongwa ya gaz bomba na pression bote est-ce que zo na oui en tout cas ba bote parce que naebi que botanga penza université à makasi pour ko bima bino boy même na ba bodon bima na gaz na moto donc yango félicitations na koko ping pong parce que na mutimi ete pas no ezate que kwa kosa ba aventure mais na moni pas no penza za université à solo sikoyo ozelaka corps na eto na CCC déjà obongisi déjà mweloko amakasi te foto yeba po ndenge zana bato baolanda yo toboyeki ekomake afongoli mais so déjà lobi vérité na omutu nyonso esika zwami akobanda akozela po toujours poso noki ekokisa susi na motema mais nanu nakomi prêté mpo natanga no mtiki mpo naza no na bagage no ya mokie so ekomi ya monene wana nde na koyeba osalama moko donc papa nde so afungoli motema esalama mais nde namona mpona koko ping pong mwana suka est ce que mpenza nde aza na olibero na pete alibere nga mpo tosalaka nde mbanga mbebele vraiment atolie mbongo te mais asali so abimisi yo donc aza père moko boye donc natambola na nga bagroupe mais ye koko ping pong koloma nyama vraiment en tout cas l'homme milo dans toilette. En tout cas, beaucoup eza vérité, mais tokanga banka na maloba na bango. Mais ye o lobi lelo, ye baka oyo etika la kaseko na seko. Oza liboso écran maloba no un jour keke kanga yo. En tout cas, o lobi za pole to boy ke lobi na ho ozongi la plateau. O tenga kuna to beba na sali yanga mono ozong selo ka vidéo. Non, ba tala jour on est à première mission na le kana eloko loba yango. Bon. Biso toza na pas koko ping pong qui 2 ans déjà yango donc naza na mwana ko ba kwing ku beti ba 8 ans ba 10 ans c'est que nga fona la précédé au lo on raté biloko ebele pour na rappeler ba bureau na nga au moins petit na mo mabaya il faut longa ping pong ça le côté donc il natala kaka donc il habité faut bazala za mais à part ça makambo eza na moko ne na ba na cadre ka fuma naza mutu moko boye naza na don na art dramatique donc na art ko botama donc na cadre ka bato donc romo na yesu na ko fanda boye mo sa na donc voilà qui baba mutu so sa na moto sa en tout cas na lingi penza en tout cas na lingo sexelanga monde entier na lingo sexelanga monde entier na tikeli au plateau kando vandi bongoti kasi tango tikeli nga plateau na wetsa pe maman ko sala maman na ngai kasi on a lobit nga déjà ben na déplacer mukie na tikeli au plateau mais na za bezo sala nga 5 rôles obandi normal ok na kizengi ok na kibaba ok na likukuma osukiseli na tonalité na tikeli mais na kozonga mo mukie nake na kibaba nake na kinormal nake na likukuma bien sûr likukuma na joua yango te faut koloba eloko clair na jouaka normal na jouaka swing kisengi na jouaka baba tonalité okomona mpe ndenge na kojoua yango po eza makambo donc vraiment na tikelo en tout cas naza mposa bana poto bana poto bosekaseka babi fani diankukila la taille miss est ce que zwani na sudaf osekaseka maître kado wil makola esiko zwani mpe na sudaf osekaseka ti babi jeune talent yeyo baoya kosoutenir babima parce que bilongi wana da bolembi ti baonde bilongi ya siko bakosoutenir parce que baya batombwama ti basexa bino na bandako na tikeli au plateau bana poto basantir merci vraiment na maman na so ko serrer mon mukie po talaka ba petit na ngajis pe bazana ko ba sepela ti na zonga na benda so manga mo ndenge za problème ezate to pese biso to tiki no spana ça là on passe ça va
Ok. La tête hein? Élève du papa. Tala, Nazali, Nakokufate. Ebola, Milati, enfin, Ebola, malade. Salam, maman, salam. Salam, maman, salam. Voilà, si les si banzo. Nala, missing, hein? Merci bande kunangai. Ndai na lubaka kaka kutambula fumu na makambu. Ha? Na lubaki na kuzalaka kaka pina kuzalaka kaka. Merci. Wane zalaki kaka mwana na bino ibula. Ndengi kaka sipitsa bino. Bado bitambula fumu na makambu. Mukolo mususu na fani na ndaku. Nazana ndaku na ngana futila kawana epa ya bayana nga mama Janmilu. Sikoyu mama wani asali 7 ans za kubutati. Na 7 ans wana asali za kubutati. Na yibisi mama yefomela kama sanga oyu na koyo tanga kombu. Na yibisi mama wani fomela kama sango ya mko ya mkie. Mama wana komesuka koti na kata ba ko ikota meli 2 casiers 3 casiers. Mobile pesoka kena ba ko mili 6 casiers 7 casiers. Ndeku na sema yakate eye. Ba komi kuluba papa yole wazali wana ukufuta kasusunda kuti na lero kuna kufuta sunda kuti. Nzokate zeme kota kidisha. Zeri wana tangi kuti binama uyibi ba mama na pasa kubuta ndingi balila zeme koma kamunene tay ikomi mama na ngai butala likambu ya pasi zeme tangi komi munene mama wana baninga na pasa kubuta ndingi balila docteur malebe me mama wana soki basimbi aza ulila kaka nkoye mukie basimba mama boye nkoye mukie mama simba simbi basimbi yebuyi nkoye mukie mama ti aboti mwana bimisi na forme ya nkoye bade kuna ngande na yibisaka bino bota bana umuna makambo nazayaka na mwana na ngamo kuboye kombo na ye mwana wana suna da ulila buyi asala kanga pasi mwana wana asate zusu na fani na ye akanga ka bafutu papa na akanga foto setting achefeka mwana wana soki kaka na fani ne papa na akanga foto shooting kaka sikoy na taku yiba te foto shooting hangu italaka nini mukono msusu na fani na ye na tamona kaka mwana za kusiste aza sikoyu akanga kingai na zalaki na forme ya koto itenga maki boy na mwana zongi singa ekomi boy ngana na biwe zali montage ana yebisi we zali montage mwana boy ayibisinga papa zela na wala isayo ali papa tele makaka boy na tele mikaka boy mnatala mwana kainga foto na tikali ni tayo na tele ni wana na biko na yo kanginga foto ndeni na telefone na yo ekoki kubima na kati yana na bimini abi papa oza uyibate awa nde telefone uyizali boyi eza na bespi ya ba montage ekamusinga na lobi nzoka te foto pe batotakango naza uyibate nango nalingaki kaka nasepesa bino yango wana nayebi te soki bolinga nabakisa lisusu nabakisa nakobakisa na ngai nde ezali wana ngai tangi babutaka ngai nazalaka sexe tanga babutaka ngai nazalaka sexe mais lelo nakoma mix pourquoi ta nakomi mix potala otakomona nasoi na table otakomona mais bato misusu soki ateboli omona eza ya kopimba mais ngai ezala ya kopimba ti mpona nini nalia levi trop ngai nalia levi trop levi oyebi levi lataser zunga lataser yobi mbapesa yo oyebi bandeko na nga wana mpo nabetaka bango todu nabotama na bandeko ya bien babayilu kanto
badeka love badani wale mobali na bwaka lisusu nani ndekunanga otubuta mana deputy na bwaka yo na bwaka nanko ngana yebisi yo olubani yo olubani na bwaka vraiment rien à dire dans mon beau sentir quoi là on a fait malo non pas ça souni de ngana ningaki nde uyi baka ukokamba ke ngani on va bosser to bando lo normal comme on kasi na misana na ekoti design ko kuketi merci vraiment ba talon nyoso ko pinto amona moté bon kuna kuma to na école c'était non je que to na école kasi te ngas ko na préféré na atika na atiko na tonalité donc mon babiloko tout oyo eza na école na nga donc te na osala école na osanga eza na école mpo na baécole mpo na nozwaka bato bayimitaka bato donc soki oyimitaka motu te na groupe nango oya te donc il faut ozala kaka bana koyimite nana ndeti nane nde kutu ve atikela ngai idole boye baoyo na baza wana moto atikaka lelo mpe nga nayebeka ke bozala debo moto olakanga ndenge yango nene te mpona yebeka ndo obengisinga bono yokuta bino mibale bino banzambe akoimite ye aki tournage moko boye donc na place azali masala na pango na pesi ongo te donc adeplase mo moke yango nga mona sika yango nalalelaki nango ti ozobenga nga na bi mama na nga vuma ya akomona makambo nayebelaka boye te nasepe makasi ya kolobela te wana namoni binadanga motema dansime akola prêtre namoni susu mamester mola motema ya pasteur david nzuzi makola bapesi pasteur simba jacques makola bambote eske ezwami bino babimona kosoutenir eve ye onde makambo ye parce que soki bolukaka tata sekisa aza bolukaka jeune asepesa bino aza kizengi aza baba aza sikoni susu tosenga kaka na bana poto donc tolobaka te bana poto monde entier mokili mobimba bosoutenir nga naza jeune talent oyo donc na minute azolinga asala makambo bien donc na otya fierté na otya orgueil te eza mosala na nga donc bosoutenir ngai 100% à 30% donc esala nga bien donc soki tokokende mo mosika te bimea bimaka mo ndenge ezalaka ti donc jami ya jogo mwana renaissance asolosolo alimbisa nazosenga na cameraman na biso jujaman bendelelanga ye parce que babi mabanga nde esalaka mabanga nde esala ye natikeli epenza place donc ya boye ezala ya boye ezala te okotala basite mosusu omonaka bayeso kaka bwaka to mabanga oma batikeli oma onayebi soki osiki so raisonnenga te seki omemi lisumu deux fois te merci vraiment talaka yo mwasi aleki mbembe na go donc mpona koprofite vraiment napesi mbote na nga mingi na forti na muyomba papa social donc motema ya orligo la piandi bacharge donc kopesa lisusu mbote mingi na mama Jeanne Milo oyo abota Glody Kachunga ngai donc komba pale Glody donc mama azali donc mama Jeanne Milo vedika mama na ngai ya motema bambote ebele na kobosana lisusu te kopesa artisan mabaya toujours donc kongo ekota to peti na ngai accès no bunji donc États-Unis d'Amérique bijou kapinga petit na ngai ya mobali Dani Wale donc ye mpo na réseaux sociaux donc makambo yango wana abarala ta sœur donc futur beau à États-Unis futur beau à américano nini ozolaka bango en tout cas profiter oyebisa bango soki nini ozobongisela bango na bajour ezali koya na minute oyo naopréparé en dehors ya groupe naopréparé mama na bahumour bientôt nous allons chaîne na biso tozali donc kaka mama pesinga kuma faveur mambebele donc bahumour makasi kozala bo omo bato tu bomona kala bayimitaka bato bomona bango donc nga moko mana donc ya kolobela kutu eza te bientôt bomona nga na masala ngai pango original ye nabengaki original pirate bazali yesu aza original donc bientôt bomona nga ne mama na pitiring. Ok, merci beaucoup Fondé dans notre plateau de Sangamo va bien toi. Donc comme nous sommes juste à sous émission, le lot na yambela kibino. Na prochaine mutu moko. Petit na Taylor, so na boaki ta oloyima ima na palais donc na PC bambote mingi petit na gis bambote on petit na nga bazana na palais on mususu na bosani kombo na yebite na ngoko rappeler nga kombo wana petit na nga na nani Alistar
merci vraiment wana leka CG @gestar milimo donc ma maman sociale donc na peso bango tebele nani wale mobali charge. Merci. En tout cas, on a liste pour ça moi bien quoi. On a pensé à ça pour les faut sur la bien. On a fait ça bien sur la bien. Oui, merci le long mbela kibino e bino ebola. O bo senga ki kona mbela bino, le baba ki bo mona na pango mais veut dire original à lobby à cause ambala sima le bo limbi c'est peut-être pour cop de makambu. Comme là kana WhatsApp na plus 243 900 59 81 95. Oui, on a comme na souka émission na biso. On a les asuka mais boko banda ko mona kaye kaka boko banda ko mona kaye ka ernyoso bozana posta nene. Nazo sengo ko moni comme remarque boko mela biso sur WhatsApp et que ça biso bien embarrassement to ko s'écorger. Que senga ba soutien na bino boya ko soutenir Eve. Oh parce que lobby des amalam to chaîne chaîne chrétienne, une chaîne éducative. Biso te ko na buzoba te to ende pona to ko kusaba posa na bino nyoso bozo senga biso ya mona pesi no merci parce que oza ndeli kamba mega gigati bo songa ki on pona kolanda mirfi makola la vie mir autrement dit la quinoise la caméra même soit egza kindengai yango bambote bele na ba bazwami na ndaku ba ba o to ebani boyamba bambote kotanga bakombo eza pema parce que na minute on ndenge bunga ka mais ton okata boye donc bino nyoso boye benanga bambote bele ciao.